Ah, merci beaucoup, merci partout dans le monde. Bisikate zwami. Na pesi bato nyonso mbote na kombo na Yesu Christo. Nzambe a pambola biso. Je me présente aussi une fois de plus. C'est la prophétesse Michael Fabiola Mbemba, la fille de papa Toto Kimvula. Moi na bino na Yesu, leki na bino, nyonso na bino na ba er nyonso. Naza nyonso po na bino. Nzambe asali biso ngolu toyebana à travers témoignages, à travers liloba na ye, surtout liloba na Nzambe desalinga na toyebana. Sona to na koti na ndako na yo eza liloba oyo Nzambe atie kati na ngai, mai oyo Nzambe atie kati na ngai na kopesa yo omela yango. Amen. Nzambe apambola biso mingi vraiment. Nabetaki histoire bato ba déclarer mingi que non bolanda bien te zaki bandambu ba papa mingi babenginga que non tolandi bien te zaki bandambu na yo betelo so histoire. Nazaki jeune fille naloba mingi nazaki jeune fille parce que Nzambe a changé nga na koma mama ba libélé yango naloba que nazaki jeune fille à l'époque. Maintenant sko nakoma na identité mosusu, livre ya vie nangi koma na page mosusu. Amen. Naza mwana papa tonton Toto Kimvula, mama Mado Kutudila. Naza ba grande sœur nanga, naza 4e de la famille. Naza 3e de ma fille, mobali moko azali boso. Na sima nanga 4, donc toza 8, tozo perdre moko ya cela 2 mois, totikalaki 9, moko tokufa totikali 8, 4 garçons, 4 filles. Naza 3e parmi ma fille, donc c'est un peu ça. Dans bivi nanga ezalaki liloba na Nzambe avant nazaki moyembi. Nazaki majorette. À l'époque là, pendant que j'étais au cours là, je dis ma majorette n'a fait pas qu'on Nzambe malade, mais donc ça va pasteur. Ce matin et sengo lelo bandeko babala voilà biso kaka boye ma majorette. Donc bingala ndo gêné na âge à 7 ans. Papa ça langa qui na gêné. Pourquoi papa ndo ça langa la gêné? C'est parce que nazaki molo tu bandoto vraiment. Nazaki molo tu bandoto makas. Yango papa bana olinga mingi vraiment na gêné. Mingi. Donc ceux qui toyemba l'église. Nga des samedi il faut na na gêne. L'église ba kota te. Nga papa ndo kota na gêne. Nangi na pesa conseil mukie na ba yaya nyonso tout au bazalaka par exemple na chorale A yaza dirigeant, na chorale B oza dirigeant ya ba yembi ba dirigeante ou ba dirigeant nyonso. Soki mobeko epesami ke bana Nzambe ba ko gêner tika bana ba gêner ko salisa bana oyo lingi ko sala te. Pourquoi na lobi yango? Parce que tant na komaki na 8 ans 9 ans tozaki na jeune na 3 jours l'église. À l'époque les aki na kisantu na kaunatra tozaki na jeune na 3 jours na kisantu na kaunatra tozalaki bana onatra papa na tozaki kosala na onatra soki balongole musala eza mpona nga. Alors tozalaki na 3 jours ya mabondeli. Yaya ozalaki comme dirigeante na biso. Deuxième jour akendaki ndako. Alobi na biso ake sukola. Biso pe totikani na biso l'église, to sokoli l'église, to bongami l'église. Yango eza nécessaire te pendant que boza mabondeli yozonga ndako. Eza vraiment bien te. Et yaya wana akende ndako. Akomi na ndako. Asukola sisi azwi bikedi mo bikedi nde tokali na bikedi na mafuta mbila comme ça
azwi biketi na ye soki atiakaka mpe na mai atikaka nga mpe na yebinanga te biso to tomoni ke 12 heures déjà fait tout ça répétition 12 heures peut te prier 12 heures pour tout là to pe maman koyebisa biso azoya te maman dirigeante azoya te tobi te tika tolanda ye tokei quand tokomi na ndako na bango olie to kendele tout droit parce que bisika azalaki so toya déjà femme mona biso Saint-Esprit on alobaki lobi apanzaka sangwa bato bien aimé Saint-Esprit kobeta témoignage na yo sans que yo moko betango à conduire biso na nzela ndako asimba bayaya wana bien aimé to komba kaka na simba boye yaya wana azolia bikedi na ngumba non azomela lati mais to wana jeune ya sec to olia ti nga mwana mokie na banoko ta ba jeune na âge wana bien aimé eloko ni esalama yaya wana tanga moni biso asutuki nani esibini boya biso tobi te yaya en fait tomoni owumbeli yango toye mpo toya kolanda yo mpo 12 heures déjà ekoki faut tosala répétition bien aimé yaya wana lobi allez bovanda awa tovandi apesi biso kikedi moko na ngumba tolia apesi biso mai tomeli tobebisi jeune alobi soki tolobi tokoyemba liso te nana kolinga yemba te tomesana déjà dimanche po yemba tobomba secret wana dimanche mpe toye na église mpe toyembi paster lingaka nzambe alobelako ata mokie ata ndoto apamba eza bien nzambe asondaka yo ata osantaka atake mabe ezali awa bien aimé yaya wana lelo asala accident moko grave nzambe abomba ye te nzambe atika ye en vie mais loboko ekoma mopuse boye biso nyonso toyebaka te accident wana euta wapi mpe accident esameka après 2 ans te après 10 ans nga na koli ntango nzambe abengi nga namona yaya wana nzambe ayebisi ngo oyebi ye nga bina yebi ye alobi oyebi mpo nini akoma boye nganisi nzambe nayebi te abikamisa susu biloko alesaka bino pendant ke bozalaka bana moke bozalaka na mabondeli na banga nzambe nobi no seigneur abi oui eloko asala yango efuti ye lelo témoignage ya mama Mikael ekoleka wana nazalaki ogene 10 ans 9 ans so na gene so na loti non donc so na gene so na loti papa akeloba ngai oza parmi Joseph ya libota na ngai nga na lesa papa po ani nabi parce que Joseph azalaki olota tel bandoto lokola yo olotaka mona papa azwinga tinga loboko na motu protection divine tika nzambe akokisa bilaka kati na kombo na Yesu Kristo amen na olakisa bino papa anga mikolo ekoya Adonai bien aimé nakomi na 12 ans 13 ans eloko nde bando akomela ngai satana asuka bandi koluka ngai na bomwana moke na ngai me nayebaki satana aluka ngai nando comprendre te bandoto na ngai bitumbala nga age wana nabundaka na butu age wana bien aimé okomona bazwi nga batienga na mapeka bakimisi nga age wana bien aimé nazoyebisa papa nga bipapa lelo na loti boye lelo na moni boye lelo na sali boye ntango nakomi na 17 ans ezalaka na mabondeli moko elekaka Adonai ezalaka na mabondeli moko elekaka na Kinshasa awa paster moko asalaka nakenda mpe mabondeli wana
on a comment milano masanga te na melaki masanga après nakenda mabondeli wana babondeli wana bien aimé après kobondela nazongi na ndako avant nakende nakotaka mabondeli ya 7 jours nkola kotsanga nakomi oparla langue pekisa eli makelele nakomi oparla langue nzambe akomi olobela ngai me nazo comprendre ka te luka abraham mpo na donai me nazo comprendre ka te nini nzambe alingi kati na nga bien aimé dans le Seigneur jour asuka mabondeli nalali na butu namoni jeune garçon moko baye toswa nini makasi toswana la jeune garçon na makasi bien aimé nasutuka boye ndoto tona namuki nzambe abisinga biso mutu akoya koluka makambo kobima libanda te mokolo ya lelo ezalaki mpe mokolo ya suka bien aimé moto akolamba na ndako azalaka te esengelaki na lamba nabima libanda na nzolamba pendant ke naolamba wana bien aimé jeune garçon na ye ayeki kozwa moto mpa na biso wana nakomi na 17 ans natuni ye kaka boni grande sœur na yo siko nabengi grande sœur nde na kombo atomboka makasi koswana ebima wana soki oza na mabondeli evitaka entourage okoki kofiotola motu okoki koyiloba mabe obebisi prière na yo nayebisaka papa bisinga lamba na cuisine papa na cuisine moto eza bien te mopepe eza te nakelamba na libanda ntango papa ayoki makambo wana abimi atali nga na miso aningisi motu nga kutu na bosa na yeke na swanaki nzoka nde papa akangaki makambo wana ntango mwana mobala nakei papa ayebisinga nayebisaki yo nini obebisi mabondeli nyonso ngai papa na nde nabi olotaki nini nase rappele nakoti na chambre wala kolela epa nzambe elobi nango nakendaka prière wana me nasalaka deja mabe mpona nini natosaka nzambe te kozala esika wana te témoignage oyo esalaka yo comprendre oyo comprendre nanu te amen bien aimé tona kosi 18 ans nayebani sikoyo na grande sœur wana nzambe akomi olobela ngo sikoyo makasi na 18 ans wana makasi mpenza nakenda zando nakomi na zando nakuti bato bayemba ntongo moko boye bato baoyemba nakomi wana bando osengo franc nazalaka na $20 à l'époque na 2000 francs bambongo moko boka mike bongo ya transport paster analobi mutu moko na $20 awakabela nzambe bien aimé nazwa 20 na mwa moke me nazwi $20 anake na panie na te paster anatalinga bandi kodéclare eleki nazongi ndako nayebisi papa bi mais non je ne croyais pas que koko kosala yango en tout cas nzambe apambola yo eleki deuxième tour na yesu zando nazalaki na $40 na bafranc feza $60 na bafranc pendant ke nakota zando nakuti mwa mwasi moko tala zemi ayebisinga mama nabeti jema oboye na gagné nalingi yo ozala comme témoin na nga pesanga mbongo na yo bien aimé nakenda kosigner papier témoin wana nazwa mbongo nyonso azala nango napesa bamama wana bayebisinga fana kokisa $100 mpona zwa partie étant que témoin partie ya mbongo nga nabi ndako nasisaka pembeni wana naovanda komi na Kinshasa nga ndako nasisaka pembeni na komi na Kinshasa alors zwa mbongo bosimba nanu nakei ndako nake kozwa mbongo rapide bien aimé
Donc ndeti na longwe par exemple à 10 mètres donc muta benga lito Mikael zonga bato na ba miyibi bali bakima na mbongo na yo tala na sima ndenge ba olandela yo na tali na sima moko na bango mama ngapo na usombelo kwa na zonga tala ndenge zamba bikisanga na pesa ka offrande na zandu na bikeli pe wapi na zandu na zonga bato na bazongisela nga mbongo na nga babandisi kosenga ba pardon bandisi kosenga nga mbongo mai mama moko atulinga bimwana osambela wapi oza na nzambe otie ozopesa mbongo wana tozo regrete mais moyen toyebisa yo eza te nzambe abikisanga na wana ntango kaka nakomi na 18 ans wana nazalaki wana nakendaki mpe baboti na ngai wana balongwe kesantu bakomi sikoyo na kasangulu na onatra kaka wana balongwe na te bien aimé dans le Seigneur eloko ni esalama jour moko nakei jambon na classe yaya moko amoni ngai nazalaki kitoko nazalaki mpenza mwasi kitoko nazalaki pembe taka mwana mokie soki aza kitoko moto nyonso akosepela na yo yaya wana amoni nga abengi ngai ovanda wapi o ngabi te nayaka apa baboti na nga kozwa mbongo ya classe navandaka na kini nasepe no nayebi mama abino moto atekaka mapa esika na mwasi azoteka mapa na porte ya ndako mama abino moto atekaka mapa na bepiso wana ngabi ya mama abiso d'accord nakoti na nga mpe lobi nango ayeba mama biso mama nasepe na mwana yo mama mwana aza boye mama biso mpe amoni bakomisi mwana aza boye ti apesi yaya na porte est-ce que oyebi moto oyo ozoconfie mwana na yo to mpe leki na yo to mpe mobali na yo nzoka nde yaya wana azalaki envoyé du diable alors que yaya wana lobi nango so ekoya komolulani na bikomo nanga Mikael yebi nga na kobengo Michel-Ange a changé nga bamona kombo Mikael eza kuma ba mibali nga kobengo Michel-Ange kosalo bien Michel-Ange kosalo bo akomi koyela ndako ka 3 jours nasalaka wana aye azwi numéro na nga téléphone aye kolanda nga tinda Kinshasa na dofanda pa grand frère nanga bien aimé yaya wana aye kolanda nga tokomosolola nakomi koyaka kasangulu mingi mpona yaya wana nazoyaka kasangulu nazozonga mpona ye donc nakomi soyela mbongo ya classe te mais mpona ye alobi alingi ngai naza respect donc apesi nga kaka bacritère moko donc napesi mpe confiance kopesaka n'importe quelle confiance te nzambe apambola biso na kombo